Bonjour, papa Nangai, parce que comme nous jouons les $5, ok, nous répondons de yo. Parce que commentaire na yo vraiment intéressant, ma cassie. Dengo l'obéli que basi, batangate, bazo pose ba problème grave na ba couple. Tout l'obéla ma cambo niveau et d'études. Kaka ba église te. Papa Nanga, li bala nenge zawana, et ta la kate ki moi 6 fois d'arrêt rotanga. Même izoba, même moto tanga te, même iletre kaka oyo mondo yo, ayebaka ko kadre li bala kitoko. Soko tali basi mingi baza bango kitoko vraiment te. Baza na bango maki, basi moko ba baza bango ba mitika na bango baza simple. Soko tali parmi na ba couple na bango bayebaka ko gérer. Ba mi pesa ka vie na bango kaka na kimia, complexité bilana landa te. Azo kadre li bala, azo kadre bana na ye. Soko moni basi mususu na ba bala ne na zo loba. Biso tout oza basi. Tozo bebi sa mabala na biso. Likolo ya nini bi landa landa bi yoka yoka. Ba milie ba, ba kamarati. Na ba famili susu ya mi ba ndoki. Bazo konvuta ka bala na bango 24 se 24 na mabala. Po li bala esimbate. Po mwa si ni nga za wana. Ye moko ni nga za na zobi ye ba ki na za ndaka li bala. Na ko yuko matate likolo ya mobala. Ke ki so mobala mati nga funa za na se. Paska za mobala. Fo pesa mobala valere. Ezate mwa sina mobali bozo lo bana parole ezo landa na mwa sa zoe bana te mobali a zoe bana te soko mobali soka monika ka bongo kanda pe koko mata vima ko abandi ko beta pe mwa si koko mona soka ka lobi lo balanga jama bi paske zana basi mususu po ba tombo ba zo ba decision me kaka ko kritike ye ata zana defo mwa bwe me kaka lo alo mwa na salo bani koka mwa si mama ko kanda na soki mati a jwe li mobali decision mbala mwa ko abengani mobali po ni latika latika ko lia bambunga ba esa ba, ba fami sel e futa kati parce que nde to za mokila lelo o bilo ko nyoso e ko tikala ye ba ko guide chemin no malam kombe de basi ba viole viole bana na bango kombe de basi ba zuba deception ya somo akasa ki so abengani mobali mobali mswa malama ko ya akuti kutu mobali wa ye ko lia ye bambongo nyoso ya bana mobali lia ki bambongo nyoso ya bana pona nini amiye ba kite kanda suki leki na, na motema e pesa ka mutu ba decision ya mabe ko tanga kaka te fo jere li bala ato zana yo zoba soko yebika ko maîtriser makambo ko vivre kitoko poko kade li bala eza complexe complexe nde sala rabongo bilanda landa nde liku bilanda la mwiko muna mone bi muna mona ngai na zakani ti fiya na na zakani ti na ni kabo na ba conseil ya mabe ya baninga nde sala kake moninga zo décision moi ça zo décision mabe tu vois c'est ça na ba mvutima na zo loba ba famille misusu baza ba famille moko boye ko kota te tango bali mwana bango ba comme ko vote bino 24 et 24 pour